Ezobungisanga même mambo aloba. Donc naoyeba te naloba nini. Nasepeli tellement, yaya, oko comprendre te. En tout cas, Nzambe oyo lokola atikaka bana na ye te, Nzambe aluki ka asunga ngai. Donc na banzela moko boye ka, yaya, naozanga te ebandeli. Oyebisa oyo nga nakutani nango na vie na nga. Yaya, na souffrir. Nga leki na yo oyo namoni soki camarade na ngai Ines te, soki mwana mwasi oyo te, yaya, hey! Nde olingi okutanga ntango mosusu na balabala, shega mokolo, to ntango mosusu na ba église. Donc bato basambeli na pokwa, nga nalali ya. Namoni pasi, namoni pasi, nasali na oyo nakokaki kosala te. Eti nini vraiment? Yaya, nyonso eza ya koloba te. Donc na tellement koya na yo, Nzambe azwaka lokumu, Nzambe azwa lokumu. Nayebi nyonso wana esi eleki nango, tobandela na biso vie mosusu ya sika. Nzambe akosunga mabe nde liwa, yaya. Leki na nga, ezalaki vraiment mpasi. Ba affaires na nga ebandaki kosimba lisu te. Ndenge omona nga awa, yo moko oyebi nde nazala no, nakoka kotika yo te, nakoka komona mpasi na yo te. Makambo ebandi osimba lisusu te, ba affaires ebandi osimba su te. Donc na bandi omonake moye nabundana nanu, ba affaires etelema nanu ke na ya susu boye. Yango bandi omonake mwa ba biloko na bandi otindatindela oyo bandi oya susu te. Vie e compliquer nga, mais nakomisika Nzambe nde nakuti oza santé bien. Mpe na obosana te Inès, merci vraiment, merci, merci, merci vraiment na nyonso osali. E namoni ke ya solo oza moninga malamu. Na ntango ya pasi otikaki ye te, ozalaki na ye kaka. Gloire à Dieu, nakuti nyonso boza bien, surtout ye vraiment namoni aza bien. Namoni ke osungi ye vraiment ya solo. Nzambe apambola yo, Nzambe akotika yo te. Nasepeli komona yo. Yaya, Nzambe asala bato, asala bato kaka mpona bato. Soki moto aza te na mokili moyo, ozala malamu ezala te. Donc tosungana kaka na l'heure nyonso to mpe na ba moments nyonso to ekomelaka biso, to partageaka toujours na ye. Donc nde tofanda na Tilis boye, ngai nazwaka ye su camarade nanga te, nakoma kozwa Tilis vraiment famille. Mpo lelo au cas de problème, famille bakoya na retard déjà, biso toza tosala déjà un pas. Yango omoni na continue toujours kozala na ye. Ata problème yango ezali, toko discuter, tosali nyonso tokosala, tofinga, tokangani bakanda, mais fin de compte tokoyokana na biso. Tomesana na biso koswana na biso, kobunda, tokosala, tokangani bakanda, mais fin de compte tokoyokana na biso kaka. Donc bolingo babe eza kaka te ke oyo na kati ya famille, mama aboti yo, papa nani nani, non. Oyo déjà toza awa, soki ozalaka déjà bien na bato, eza déjà famille. Donc il faut kozala toujours à bon terme na moto nyonso tout. Yango omoni na préféré kofanda na Tilis, po yango omoni même na nini, na université wana ba filles baza ebele, nakoka mpe kozwa moto mosusu, ye mpe akoka kozwa moto mosusu. Donc ezalaka likambo ya sensation soki ebeti na oyo. Donc yango tofanda na biso ka malamu. Merci, merci Tilis et merci Inès. Moto moko te awa na kati, ye akomaki awa na nse. Bakunda lokola ngbaka na mbunza, bakunda bakala kuna kobunda. Vie na miniti, omoni kaka miniti ote, telema, telema te, toke omona sikoyo olobai na Tala mama na yo, oyebi tobangisanga petit. Nazoba te soki mbongo na ngai ezosala bino mokusa, bolingi nakabelaka bino mbongo, napeli bino mbongo nyonso. Vie eza mpona mokusa, mbongo na epesa biso mokusa te. Vie otelemela biso joko, nosilike biso na masudi, obi tosala biso ba aventure, tokende tokuti bango ba déplacer. Mais oyo na biso bawuti nde koya, bavandi. Vie bango ko déplacer, tokende omona, opesanga raison. Vie naokoso mpona nini? Naoke te, nalanda Jean Claude Van Damme esinga na mongala. Mobali namoni ye mona miso. Vie na biso mpe aveni, moto aboteli yo Ines. Vie moto aboteli yo Ines. Vie nana posa mbongo no te. Vie naza naka pauvre, toki omona. Jésus. Apamala petit na ngai. Vie nazo jure, nazo biso tokende na miti ya ige, kasi vie so nakosi yo, kangisanga toke. Napema na biso. Manga ye Jésus vieux. Eh, vieux, ogangela nga na masudi, ogangeli biso tosala biso baaventure, tosala biso bablague. Vieux, ezali mpo na mbongo no te, opesaka biso mpe eloko te jour wana. Mais niveau olobaka osilika nga esalaka nga bien te vieux na respectako. Lelo ngai moko namoni bango. Vieux na kati makambo na nda osala na ye mbango epai na yo. Oboyi kokende. Mais yeba ngo un jour tu me donneras raison. Ezala trop tard. Viens ata mbongo na olingo pesa na ozwa mbongo te. Te na ozwa mbongo te. Na ozwa mbongo te viens. So na ozwa mbongo na ozwa nazwi. Jean-Claude Van Damme. Viens nazwi yango, nazwi yango. Olobaki okozwa tosi yango nini? Viens nazwi yango kaka mpo na transport. Mpo na transport kaka nde nazwi. Mbongo na bombela kutu ikesalisa. Aza na nyongo na nga mpe. Ikesalisa. Mais napesi yo mpona nayebi kaka oyebi flatterie ya koluka mbongo. Te viens eza flatterie te. Napesi yo kaka mpona moni ozo déranger nga kende kimobolo eza mpasi. Bon, vieux, lokola ozofinga nga mamosu okasaki nazwi mbongo mpo na likambo na yoko biso nakosi zwa mbongo nango mpo omona ke naza na posa te ke nazwa mbongo mpo na vieux nazopesa pesa kasi vieux moko nase vieux naolinga tokende vieux nga moko nandimi naokanga naokanga gelo gelo pardon vraiment leki nanga cardinal napema natala filme lelo melo natala se nono badiama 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 ye nde kasa opesa okopola me mobali nene namoni na inesi te tika kokosa makambo minene ko nde nakosa mponi je jure na jure kende na kabelo moko kende komela masanga kende komela masanga na biso na osopelo mai na osopelo mai nakei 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 te mais opesa nga raison otekwaki kokosa mpe makambo minene ndenge wana mobala ya badiama bien nga nakei. Ah, Ines, nasala yo nini Ines? Ines, ngano tolingani toza mike. Ah. Ah. Ines. Obosani bapasi nyonso toleka na yango vraiment Ines. Ndenge na bandaka kolinga yo. Toza mike. Ndenge nandaki kobundela yo na ekole. Ines nazali kolinga te moto asakana na yo. Nzambe aza malamu vraiment. Nzambe a malamu ya kopesa yo motema vraiment ya ko supporter moninga na yo mwasi. Nzambe vraiment aza malamu. Nalingi na profiter na occasion lobi nabengisa bino boya na parcelle na nga moko boye nazala nango ezalaka na suka mur kota ya kota ya Régie des eaux neti oke station centre supérieur na suka mur wana eza avenue Kingotolo numero 50. Natika cherie na nga nde natikaka ye vraiment alandela nga ba suivi ya lupangu wana ba makambo nyonso tout mais gloire à Dieu nakomi mpe nakuti kimia eza wana comme ça lobi na tongo tobengana na tongo vraiment boya tokende mpe bomona place naza omona mpe oprofite mpe omona mpe lupangu wana. Yaya yo na lupangu na kisasa nga nayebi eloko te. Nayebaki elekela ye eh! mais ezalaki surprise. Eh! Nayebaki elekela yo. Il faut elekela nga makasi yaya. Natikaki chéri na nga moko boye natikaki ye kuna bando olandela nga vraiment bamisala ya kuna namoni makambo nyonso esi esili esimbi mais na préféré lobi nde boza awa na Ines na préféré lobi tokokende botala place wana so bosepela nango boya bofandana mpo ba appartement mpe eza ebele eza lupango ya monene bozala wana ezala bien makasi. Eh! Hey! Yaya opesi mobali confiance makasi koleka nga ndeko na yo boye nini? Eza question ya confiance te tilis, eza question ya confiance te. Nazala juste naposaka motu moko boye ya sur vraiment oyo akolandela nga bamisala ezalaki wana ezali mpona bongo te. Confiance neti yangi na kopesa mobali koleka yo leki na nga, napesaki ye confiance te, ezali juste kaka misala oyo bando osala nga mais gloire à Dieu nakuti mpe misala nyonso esimbi, makambo nyonso eza bien. Ba appartement seka ngindi. Oh, yo sikoyo ngai batika responsabilité mpona. Eh, yaya. Eh, ya osala noko abia loko atika motu mosusu mpo ngai akoma nasombaki te mpe nasalaki boye nasalaki boye nasombaki. Eza mabe, eza mpe ka avantage na biso nyonso. Sikoyo tosola bien lobi lobi Ines pardon hein lobi na tongo bokangama na Tilis na obenga bino tokutana boke omona mpe place ndako yango eza. Ok, problème eza te concert tozala. Tokende bomona place ndako eza. Nde bofutelaka boye esala bien te seme bomemana tokende kuna tokofanda na bino. Wana fo tosola no na tilisi. Ngwa ndimaka tosola ni. Tosola ko. Mama sola eza te ba ndela ifuna esa malu pa mazonzaka. Ok merci. Ako ipa na te ndo fio. Nga nake na nga nao profite nao bima nao ke boye nake okuta na sœur na nga moko boye pe abengaki nga depuis nayebi tokutani na ye te tobanda omonana pe lisusu te tellement na perdre téléphone makambo eza ebele ebele mais nake osolola na ye. Ok merci tosepeli makasi. Eh, nayebi te naloba nini mais merci beaucoup. Nzambe azwa lokumu. Topusaka tati. Bobosana te hein, lobi vraiment tongo. Te lobi tozala. Ok. Eloni limosa deja tia miroir na kati ya salle. Ba trouble te ya ya ba vertige. Yo na bisasa le. Eh, pardon bye. Tika malamu yanga so nazwi ya kokauka. So nazwi ya kokauka na obeta lisolo te. Eh, ayebisaka lobi te. Oyeba. Tala lelo. Zela omaske nga na nini obakisi debarde ya likolo eh, elo te ka triko wana yango obakisi debarde omaske elo nango biso combien de fois eza elamba oyo esimbaka nzoto na ngai na eh, wana elo te gaillard zero elo te Eh, buta ba Ramsès. Nini yango kosima? Oh, eh! Oh, oh, ah, na ndeni oyebi tumba? Luka baninga no mibali babunda Ramsès. Mwasi na nga aza Tris. Mwasi na yo obala ye. Oh, kuta bandoki mosusu obala ye. Mwasi na yo. Mwasi na yo. Famille na bango bayebi yo. Tris. Oyebi no. Oya ata na Nsamba. Tris elonga na osala biki Kinshasa ekamwa mabe. Osala eloko te. Osala eloko te. Eh, kuta ba Ramsès. Okanga na liboko. Okofina makasi na yo bela oyo lemba nyoto osomba yanga sikini likambo nini? Otya monoko? Otya monoko te Ramsès na oloba mpo naza epai yanga na otya monoko te. Oh. Oyebi nde nakobeto bino makofi mo botika ondima te. Eh. Nayebisa otala pasi tala. Mwasi wana oyebi ndenge na nyoka na université. Yo oyebi te. Le temps passé ne revient pas. Ne revient pas. Eh. Mama badoléance mambo kala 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 eseleka nasala bino boye nazongisa bino boye napesa bino boye nasala wali baplore bilembo apo eloko nyonso eza na ndako eloko nini eyo eza tala ata bonnement mpo baotyela biso na kati ya natyela bino abonnement ndenge nini eh, batene te ezali botala bafilme eh, abonnement ya nini eh, kasi mwasi nataka tv tene te combien nini yanga kuna kotala tilis est ce que oyebi ke bobebi ndenge okomi boye likolo biloko na bino babonnement wana babiloko wana nayebisi yo banovelas motu so aza deya mabe aya deya mwa mabe abeba kala eyani eloko moko te ochange eyani eloko moko te ebebi ah, théâtre de chez nous ekenda théâtre de chez nous mpo baedike bino ah biso toboyi théâtre de chez nous toboyi yango te toyebi nde toza na kilelo fo kosalela temps fo kosalela à la mode ah, biso na bandeni osala tilis osala nelo te ramses depuis obandaki lisolo wana elo omona osala elo omona osala osala nelo te likolo ya moninga na yo matama oyo tilis akosi yo mpo okende kolinga camarade ya mobali na ye ah Ines nazalaka na posa na yo Ines ah Kozanga oyo pasi eh. Kozanga vraiment pasi. Sikoyo ngai nakomi kozwa mwa mbongo, nalingi tolia na yo. Kei kolinga mpe moto mosusu te, olingi kaka na quartier, olingi ata mosika te. Ah. Solution. Na moto loba nakutana tosolaka face à face. Namoni ngai na tosolaka face à face. Problème nini papa? Tina balabala otemisa nga boposa yanga mbongo ya courant. Mama Tilis. Oh. Na se oh. Bongo futu mbongo ya courant na balabala papa tokende tokutana na ndako. Te te te. Eza kaka oh. Ya kozwa mbongo. Non, yoka mère, s'il vous plaît. S'il vous plaît, nabimisi mot français s'il vous plaît. C'est que eza s'il vous plaît. Nalingi naloba kaka ke omeka komeka kopesa ndeko na yo conseil. Tantine Ines, mobali oyo azobima na ye wana tonton africain aza ve na biso mpe kaka ya quartier, asungaka biso, asombaka bakable, asombaka banini, asungaka mwa biso, bazalaka bien na mwasi na ye na foyer na bango, bazalaka malamu. Mais makambo nayoki ke akomobima na moninga na yo eza bien te, hein? Azwi aketika ve na biso Ramses oyo toyebi bango nde bazalaki, akomi lelo kobima na ye. Moi teke d'autre part eza malamu te. Sango wana ese epanzani, ese epanzani, esa mabe. Mwasi na ye mpasi ayoki, azoluka asiko osala mabe. Sikoyo biso lokola toyebi, me tobomba kaka yo. Ngai na ye opesa conseil, benda camarade no matoyi, atika, po ezopesa mabe. Osala solo na ye te ke mpo na mambo ya courant na ye, mpo na nayebisa yo, yo meka, mpo nga so nake kuna, ye alobaka trop, ya koluka mabe, aganga aganga. Yango nayepa na yo, yo ozali moninga na ye, emoni yo, emoni bino mibale, donc meka opesa conseil. Jésus, non, comprendre te. Bolongwe baagence nel, bokomi ti kolandela bavie privée ya bato te. Bongo kuna bengi bino bien, bolongwe miyibi ya SNEL, koyibaka bacourant SNEL, kokataka bato courant nako. Bolongwe te, pardon, zeyanga na sisi eloko naloba. Bolongwe bongo, bokomi kokota ntina bavie privée ya bato. Jésus, eh, kitata na ndako na bino ekosaka oyo ntindo otaka kitatala peno mitali peno wana confiance peno ya kitoko. Aboni boko batanga bato kitoko, batanga. Tala, omoni otemisinga boye, omoni otemisinga boye, eza mbali boso mpe ya suka. Ebandi ndenge nini? Ezala ta Ines Nzambe okwela na pule na ye. Yango nalingaki koya pembeni na ye te, nayepa na yo, obeza intermédiaire mpo yo oleka meka komeka. Omoni naza boso na babino asilika ko nongo ata place nakosimbelo te, place nakobetelo eza te, mpo liboso na yo eyebana te, nsima na yo ezoyebana te. Monene eza maladi, monene ya maladi. Eza mbali poso mpe ya suka otemisanga na nzela. So omoni nga na oleka mpo bando olobela ngai oyo outi oloba wana, eza mba suka de enga na moningano te, de Inesa moningano te. Alinga mobali ya bato, alinga mobali ya bato te, etali yo te. Jésus, eza mba liboso mpe ya suka. Oyoki, nabendi yo mpe matoi na bandeli, eza mba liboso mpe ya suka. Me nayebi kaka ke ndenge oke wana esekotala azongela ve Ramses, bazala bango, atika foyer ya bato. Zela zongelo nano. Ramses moto atindi yo. Ramses moto atindi yo. Yebisa Ramses naobi ye, yebisa Ramses alapa Ines na vie na ye. Ines alingi na ye ye te, esi asala vie na ye, alanda chemin na ye mosusu. Boni kotingama Ines na vie lokwa sonzo boye? Baninga bazalaka ata na soni, yo mpene ozangi soni. Ines, nakazaki soki okoki kolinga soki mobali ndenge nini. Ines, mobali ya bato, ata yo moko, mobali ya bato. Mobali ya bato nde nani? Mobali ya bato nde nani? Ah bon, otuna mobali ya bato nde nani? Kasi mobali ya bato nde, mobali ya bato nde nani? Bongo africain, ye tozobima na ye. Yo monenga na africain. Yo ozobangana ke yo monenga na africain. Tala, nautedi ya kogangela camarade africain. Tala Ramses, nautedi ya kogangela camarade africain. Après toi na ndako. Ines, oyebi olekisi nga temps ebele, oyebi bango olekisi nga temps ebele. Jésus, nga alexelo temps. Jésus, hein, bokoma kopere na Jésus, hein, bokoma kopere na Jésus ti. Te, so moto atangi nkombo ya Jésus nde batangi Jésus, bosakana na ye. Oyebi ntango nokisaki nga soni, hein. Soni ya nini? Yo mone nga na africain, na otuna, omone nga na africain? Yo na quartier kaka. Natuni yo, yo omonaki nga na africain? Mais oui. Yo mone nga na Nga namoni yo te. Omoni ngai? Cardinal amonaki yo. Oh, amonaki nga? Cardinal amonaki nga? Te, yo semaine euti oleka, yo ozalaki na impact te. Yo mone nga na impact jour nini, na l'heure nini? Ozonga na yo, cardinal amonaki na impact te, cardinal. So ezalaki ngai ye mpo namema preuve, fala akanga bafoto, aya nango, alakisa ngo amonele ngai. Tala Ines, ota na soni te, kaka na quartier baninga akende ata mosika te. Nga na kasi soki olingi gene nini wana, donc donc nauta epa camarade na yo, so ozowanga na mi camarade na ndimi, donc yo lokola camarade ya africain alinga camarade na yo, imbécile, camarade na yo bozalaka monene, matama oyo tilisi oyo lokola akabaka yo. Donc. Asala nga nini? Asala nini? Oyeba te yango mela. Tris asala nga nini? Sia. Tala. Poni Ines, poni kindumba boye, kindumba mosali te hein. Ezoswa yo nde Ramses. Nini eswanga? Ezoswa yo. Nini eswanga? Nini eswanga? Yo moko yebisanga nini esanga natia bino mal à l'aise. Otia na mal à l'aise. Ramses yo otianga mal à l'aise. Natia yo mal à l'aise. Yo otianga mal à l'aise. Oui, mal à l'aise ah, penza. Ramses yo moko ozobosana ngai. Bozo ta kota okende ofandaka te. Okomo bosana ngai ti. Ozo ba Ines yango bien te eh. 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 Eh nini yango? Eza nini? Ines, obalaka ngai. Eh, na makasi. Soki obali nga te okozala mal à l'aise. Vino malamu obima na Kinshasa. Ramses tika na tuna nono. Batemps nyonso oyo tosali nga na yo, bane nyonso oyo tosali nga na yo, osomema nga na boîte combien de fois? Ines, yebisa nga boîte na lingala ezali. Eh, linzanza. Linzanza te. Eh. Bon, au moins maintenant normal yo mutu kino fana na kati linzanza. Nde esali nini? Yo lia bilo ezalaka ti manzanza te. Baliaka. Alors. Mais bafandaka na kati te. Mais oliaka yango, ovandi te mais olia yango ekoti na kati ya libumu na yo. Eh, mais na ofanda na kati te. C'est-à-dire que nakozwa sardine na lie nazwi tomate nasaleli. Mais ngai nakofanda na kati te. Petit keba na yo. Keba na yo nga masa na yo te. Yoko mutu apprendre nga musala courant. Yo obetela nga tola botya prépayé. Ah, Botya ezalaka te, prépayé na moni. ezalaka te. Kasi bobenga prépayé abongisa bino courant. Ezalaka te. Keba na yo. Bana ba nyongo ebele ya SNEL. Mosusu da nafuta yango deja. Mosusu nde ofuta. Nafuta da Yo kasi so botya prépayé nde botolandela makambo ya courant te. Tokolandela yango na mbongo ba nyongo nde tokofuta. Nafuta da ndambu. Yo yo sana na lupango. Naza mwana kolo lupango. Mama kolo lupango. Wana mwana kolo lupango. Petit na na kanda na yo na beto pau. Oyebi ke oza lupango na ngai. Lupango na biso. Lupango na bino. Eh bon, lia lupango na bino. Nga kangi lupango na bino. Okangi lupango na biso te bongo sikoyo. Sikoyo. Olandela ngani? Ozongisela nga courant. Nga nazongisela courant. Ozongisela nga courant. Petit. Ozongisela nga courant. Okelakisa koko na nga na cimetière esika Nafutaka mbongo na nga, nafutaka mbongo. Ofutaka mbongo, ah? Oui, nafutaka. Kende pa ba chef ofuta mbongo ba zongisela courant. Ozongisela nga courant. Nasaki yo nga nga. Na Okobima te. Ngai na Okobima te. Nga nabima te. Okobima te. Nazobima. Pe ba d'avance naza na deux personnes basala na SNEL. Una deux personnes basala na SNEL. Mafumbe na ve junior ya bana. Otangela nga nani? Mafumbe na junior ba stagiaire. Petit na oboma yo. Okende te. Nakobeta yo. Oyebi nga te, oyebi nga te, oyebi nga te. Okende. Nakobeta yo. Comment ya moto kofanda na kati ya linzanza? Mais lelo soki olobi kino na memo na boîte nyonso olingi na omema yo. Soki olobi na bana de 5 heures à 5 heures. Tofanda de 5 heures à 5 heures. Wana wana mpiaka mtendo osala yango wana oboya mambo ya boîte. O comprendre eh? Kimpiaka. Ah, o comprendre Donc ndenge ozoloba ki ona le na tikini ya na sens te nde kimpiaka mtendo osala. Te, eza kimpiaka te mais boîte kaka ndenge mabe linzanza nga na kofanda kata linzanza ta yo moko. Mais lelo mpo na bolingo na yo solo biki nakende kotika na okende sobi de 5 heures à 5 heures. Omemi ba camarades no 5 10 omonaka boza à l'aise. Pauvreté ya lisumu. Oyebaki pauvreté ya lisumu hein? Oyebi ti. Oyebi ke mpo na pauvreté na ngai yango botiki nga. Kaya mpo ozalaki na eloko te te nga nasala noni. Omoni kuna bolingo eza te. Bolingo nini ezala te. Epa moto okei okomona ke bolingo ezala epa na nga. Ramses mpona kokata suki. Mwasi okuta andaki kotinda ngai nasala bankete ya koluka koyeba mobali nyonso abimaka na nani ayebisi ngai nakata suki mpo natambola ngai nakokata suki te mpona na kanda. Et après kanda wana? Ines, omoni mbongo ozomona nga mbongo oluka so nga naosala nga naosala te mbongo nyonso omoni naza nango eza mbongo bapesi ngai na mwasi africain mpo naluka na ye banani abimaka na mobali na ye aza na kanda na ndenge aliseki te mwasi wana aposo oyebi mwasi abima na mobali ni contrat mbongo esili contrat mbongo esila te. Est ce que oyebi ke mobali oyo ozolanda wana africain entreprise wana eza ya mwasi? Boye etali ngai. Etalo na nini? Te, te yo otuni ngai soki contrat ekosila elingi olobaka efo oyeba ke non après koyeba makambo oyo nyonso ngai nakozwa mosala. Eh. So ozwi mosala ya mabe te ngai mpe eza avantage na ngai ti ntango namoni ke entreprise eza ya mwasi, mwasi apesi opportunité epa mobali, donc c'est-à-dire ke Ines pas na droit ya kolia, nazo continuer toujours kolia. O continuer? Ah oui. Mais aolongola mobali nde na mosala. Aolongola ye te, alongola ye point. Po eza ah, non non alingi akweyisa société na bango. Ouais bon ata alongoli ye, ngai nde na récupérer ti mabe eza. Mais olobela ko. Songa sombe da lopango yo yebi. Etali ngai te. Alors. Mais nayebi soki etikala koyeba yango ke soki mwana ya mokonzi apesaki mobali na ye mosala oyo osali suka nango ezalaka nini? Ines. Na ngai na yo oyebi nde tokoleli ti. Nana kobimisa na prison. Nakota prison te, Ramses, nakota prison ngai Ines. Oyo nyonso nga nalobeli ozomona kwa blague. Ngai Ines nakota prison te. Ines, oyo nyonso nga nalobeli omona kwa blague. Ramses, na mwasi omoni mwasi so bakwesa mobali akwesa so mpe balamusa olamusa. Esolo. Prison ozobala kota so mpe na bala ofwade ekoma ya motu mosusu ekoma. Ekoma ya nani? Ekoma ya nani? Wana etali kaka. Oye ayebi déjà ke yo ndo mwana mobali na ye. Nde esani. A mobali na ye abali ye. Est ce que oyebi mobeko ya l'État ke soki ozo obima na mobali oyo aza marié, oyebi mobeko ya l'État? Après. Oyebi yango ke eza kimoyibi. Kimoyibi ya nini? Nga benga mobali na makasi oyo alinganga. Ema. Omoni nga depuis batindanga na secteur oyo mpona kosekulizaka bamba ba cabine, nakutaka bamasa mo mibale, bamasa na mibale nayebisi yo ide bapesa ngai, biso tosalaka eloko te na SNEL. Parce que omoni biso toya baagent, biso toya baagent SNEL, bango baza ni baagent SNEL ni bajournalier ya SNEL. Bayaka bayaka mo bango nde bayaka seme, voilà, bayaka. Oyebi jour mo bayaka basolisanga, bayebisinga te: "Masudi, omoni cope eza, toyebi te yo oza chef ya cabine awa ya secteur na biso, tosalaka ke soki toza na besoin koyiba bacâble, yo lokola chef okei na cabine, okati courant." Osoki omwa ndenge aloba, okati courant, bango bayibi bacâble. Après avoir koyiba bacâble, nde siko tokei na bango, toteki, tokabolelaka. Yaya, eza bacope moko ya risque oyo bosala. Non, yoka, mpa na ngai premier jour bayebisanga, namoni yango nde risque, mais ntango navandi na raisonner, nayo mona yango ya vrai cope. Mpo na nini? Omoni pale na ngai te, tala maka pale, tala nde. Est ce que yo oyebele nga bo nga aza agent SNEL? Est ce que yo oyebele nga bo yo oyebi biso na SNEL bafuta biso na to ya nona nde lelo to ekomi komeka? Non, loba bien, bafuta kote yo ya journalier. Te, non, yo oyebi biso, voilà, oyebi biso, biso bafuta biso na to ya combien? Malgré to ya chef na nga, na to ya combien? Nonande kandolo. Nonande. Siko ntango baye na kopi wana, ngai naboyaki na ngango mpo kaka nde olobi ya risque, mais ntango na yo ofanda na réseau na bi te, fo na meka na yo omeka, esimbi. Lelo nde nango oloba no boye, ngai nazwi palin na mbudi na kopi oyo place nazwi kutu palin, toza na champion Baigon. Namoni kutu lobi kaka ata nakozwa ndako champion Baigon wa service Bombele. Wa collègue na nga. Voilà, yo kuta kamwa tuninga bi: "Ah, Masudi, yo ozwi palin na mbudi, mbongo nini ozwi palin na biso?" Ah, mon frère, yo oyebi, oyeba kopi na biso tobetaka, ozongo pai. Bon, mwana mai, bakopo oyebisi nga wana eza nango bien, mais mabe, parce que bakoza baoyiba câble, yo ozalaki te, po journalier ozalaka yo moto, bajournalier baza ebele, bakozala baokata câble, journée moko aleki na cabine, azongisi courant brusque, baoriske kokangama, baoriske ebeta. So ebeti, la polisi oya to la polisi oya bake baotanga nkombo na yo, baokanga yo, réputation ebebi na quartier. Ah yaya, tika na yo, omoni nde toloba boku na alinga te bavoisin bayoka. Omoni bayaya na mibale wana, Jésus na cardinal, na makambo oyo ngai nayebisi yo wana, baza vraiment baexpert. En plus baza na relation ya kosakana te, banyamo. Ah bon? Tema mbula ebandi, baza na relation ya kosakana te. Donc bango baza na so basali événement en même te. Premier jour na boya na bango mpo namoni ndenge ebeta sote, bango bayebisi nga: "Zala calme." Depuis tobanda kosala kopi na bango, bana ya relation, kobanga no kutu eloko moko. Mwana mai, ngai na propose eloko moko. Eloko wana na propose ezala bénéfice na biso na bango na ndenge moko boye. Oleki bokenda na barisque, mais wana soki emema biso sikoyo libanda ya risque, tozala bien. Makambo Ramsese yasinga ya moni osanga obanga mwasi ya Afrika akomi na niveau olukisa nga Africain. Entreprise asalaka ezalaka ye te, ezalaka nde ya famille ya mwasi nde bapesa ye asalaka. Siko naoyeba te nasala nini, natika Africain, na continue na Africain. Donc awa te, vie na ye ko mobulu makasi. Nga azalaka koloba na yo ti yo monoko maloba ebele, il connaît tout. Koto okatela nga, ozwa part na ye, opo azozwa part na ye. Eloko na embarras de choix to lelo komobanga menace ya mwasi wana, oyebaki te osuka boye, ma chère. Mponi mama omikotisi na foyer ya bato, osakapare na mobali ya bato, Ines e. Donc yo lelo ofandisi ngai, otuna conseil epa na ngai. Nga nalobelaka makambo ya Delix awa ti. Nga nalobela makambo ya Delix, Ines osilika, toswana, tobebana. Tokomaki lokola niau na mpuku na kati ya ndako moko. Hey Ines. Eh. Eh. Ines. Nazoyeba te naseka nabina. Bon, toutefois likambo ezalaka mutu wana ndeko na nga ya na problème te oyo elekaki elekaki déjà. Bon, mpo na nga nalobi te oboya ye, nalobi te ozalaka na ye, naboyi na s'impose awa deuxième round ekota esu na ndako. Donc nayebi te soki yo osala so mpe ndenge so mpe ndenge, toutefois mpe babibanga makambo makambo ebanga yo ya yanga na banga ye na nga mibali ya bato. Obanga te, mpo so obangaki olingo otika, mais te ozalaki na susu nango, continue toujours osenga pardon. Eh, nayebaka te, nazali na ignorance. Nayo comprendre ke nasali erreur ya osenga o conseil mpona nyonso tolobi, na comprendre ke ozotiolanga. Oh. Natioli yo te, na rappele yo kaka mwa mokie oyo elekaki. Ngai te, na comprendre ke ozotiolanga, mais nga nde zoba. Yana okesa ozoba te, soki mabe mabe olimbisi. Nga nde zoba mpo nasengaki yo conseil, mbala nsima na osenga esu te, nayebi nde na gérer problème na ngai, ocomprendre? Te, yo ozonga ndenge nayebi ye, naboyi te kombolo Sangolo. Sala makasi, sala makasi. Lakisa makasi, naboyi te, sala makasi mpe banga makambo yaya. Yango kasi nayebi si yo te, nayebi nde na gérer problème. Ana mbongo ebele. Etali nga te. Moto mbongo batianaka ne tembe te. Etali ngai. Bakenda ne mpe na justice. Ebele mpe bazala na bambongo ebele, bakweya. Mama wa camarade na nga, mpasi ekozwa lelo avant ke bandeko na biso bauta par-ci par-là baya ka nga nde mona kobanda souffrance moto ya liboso nabona nga te. Mais mpo na proposition nalingi napesa sikoyo, c'est retirer nanu mwa mokie na africain, komona na mikolo oyo ekita température na ndako na ye mpe ekita, mwasi na ye asala lokola kobosana mwa lokola bokabwani, mpo ye mpe akweyisa dossier wana ya kolandela yo to koluka yo. Oyebi ke toza na bapériode ya Ligue des champions, championnat eza makasi, bapapa bajeune bakimaka bandako, bayaka makambo ya match. Nayebi. Ngai tosala boye, omoni na bamoi baterrasse oyo ezaka bamipanzi wana, babar, banini banini, baboîte wana, bino boke na moi bokongoli ba 5000. Eloba malembe, toza balocataire. Nayebi wana bana na mike mike, boke bokongoli ba 5000 5000 comme ça, na pokwa biso toke tokati courant, bapapa bakokima bandako, baya otala match na baterrasse comme ça, ba 5000 yango aide biso na bino tokabula e biso na bango tokabula. Biso na bango, parce que bango bana kana bango. Biso na kana biso baagent ya SNEL, malgré toya bajournalier, mais bayebi biso na SNEL. Donc tokabola ba 5000 5000 wana, eza bien mpo na biso nyonso. Sikoyo eza vraie idée. Sikoyo nga namoni boye, yo nga na opesa adresse na bango, yo okende, mpo yo oza chef na biso, yo oza chef na nga, nga na lokwa chef na bango mibale. Sikoyo ngai lokwa nasimbaka cabine, soki nga na bino akende luka bango, vike ebeti mbunda ye bango, bato mosusu basepela kotanga match na baterrasse, bakolandanga moto ya cabine, parce que ngai bato ebele bayebi nga, mpo yo batini yo na secteur oyo. Sikoyo ngai nazala depuis kala, tosala bo ngai na kopesa adresse na bango ya Jésus na cardinal, oexpliquer bango makambo oyo expliquer nga awa, parce que ngai na géraka cabine. Ozomba ezaka idée ya bien ndenge elingaki avant bamatch, lokola baligue des champions ebandi, lokola bachampionnat européen ebandi, donc bato mingi bapréféraka kutu nga, oza vraie idée. Parce que bango baoyebanga ndenge nini? Mpo motu moko ayeli bino brusque kaka boye, ngai. Bango nde baza wana, bana mibale baza mpe bateti lokola bino na SNEL boyebi ngai na kombo ya trois fois star, bango awa na secteur bayebi ngai na kombo Masuki, mpo na si na chanda kombo, parce que omoni kombo ya trois fois star oyebaki na SNEL, awa sikoyo na quartier na chanda kombo Masuki. Yo amoyibi yo. Eza bakodi na biso, yo soki okei kuna, biso bango ke ngai na ye na part ya Masudi nde bango so bongo bacomprendre yake, ah, seke Masudi ndenge atindi bango, seke ya bajeune na biso tosalaka nde okoexpliquer bango kaka, okoexpliquer bango bana mai elonga na yeli awa, nauti kopropose Masudi moto asimbaka cabine kope, eza lokola bachampionnat ebandi ya Europe, bato mingi bapréféra mingi kotala bamatch bajour ya bachampionnat. Sikoyo mpo tokase bato batala bamatch na bandako te, mpo bato babaka mpe bazwa bambongo, chaque terrasse na quartier oyo bokosenka 5000 5000 5000, so bozwa ata 100 000. So toza 100 000, tokaboli ndambo ndambo, moi te sauve na biso. Donc chaque samedi lokola bato bakotala bango bamati, soki tozwi 25 000, 25 000 esauve na bango. Donc soki olobi koma 3 fois ça, bakoboya biso, toyebi na biso 3 fois ça te. Mais soki obi kaka te na ye na Masudi nde moto atindinga, bakompa bango. Ata olobi bongo, bakompaka: ah, Masudi ndenge atindi biso, yaka bakopi na biso. Ozo comprendre? Eza boulot ya kopi wana ekochange biso bambongo toza na SNEL. Biso ozwaka ba 100 000, yo oyebi. Est ce que 100 000, motu azwi 100 000 francs na SNEL oyo régional? Yaya, nga alobaka monde toza boye, nga mobimba nga boye courant, yo mobimba no courant. Nayebi. Mpo nga na biso manke nga respect na lupango na bino bosa 4 mois, 6 mois boya na courant te. Ve nanga kutu Titi Lokala ya CVS Kasavubu ayebisi nga, alobi: ah, petit na ngai, namoni ochange mbala moko kijournalier na tiaki yo, mais ochange bango. Nga expliqué na boyi koto po ye aza na agent direct na biso. Nayebisi vio akoteka nga mpe na bave na bachef na biso ya SNEL na bi ezaka bavika ndenge change. Wana bango fo basala te. Yo kende koluka bango, omoni na Mont Fleury, so okomi na Mont Fleury, entre Mont Fleury, tunaka na oluka Jésus na cardinal, bakolakisa bango. Kutu bamasa moko babuka te, parce que bango babeta emo badami kaka wana. So oke wana, omona bango balakisa osoyi na bango et puis Yaya, lelo mwasi na ye azwa yo, tokwea na maboko ya mwasi na ye, eza problème, eza liwa. Na olandelo na kasho nini? Nazwi mbongo bafuta avocat wapi mpo nake kosamba nini to yo osamba nini? Mai nekita motema, nayebi kozala no teti. Soki otelemi likambo, otelemi, mais lembisa, oza sangolo, sala makasi na ndenge ya bien, kosala makasi na ndenge ya mabe te. Tia na se, en tout cas pesa mpe foyer bato kimia, yo mpe mibatela. Obongane maintenant, tia mwa désordre. Te, nayebi désordre te, mama. Olobi déjà. Nalobi. Nzeke ngai nde natie bao désordre. Africain mobala liboso olinga nga na mwasi liboso mpe africain olinga. Nalobi na nga toza, mais kasi ntango mwasi na remarque nde aluki alandela yo, alukisa yo baoyo wana. Ntango mosusu aremarkaka te, aremarke ntango mpe africain ase base epa na yo, amivandisi epa na yo, akomisi yo mpe base mpe na ndenge na yo. Yango wana ti bon, mpo na ngai, Ines, okoki ozongela no Ramses. Oh, bongo otalingi odongolinga bongo pwani akomani na bambongo, alongwa na body moko, pantalon moko, akoma olata, akoma ochange. Akoma na bambongo, mais ngai nde tozwa mbongo na entreprise moko. Na ndeni? Fallait kotuna avant oloba, mpo oyebe place ozwela mbongo te. Ngai naozwa mbongo mpe africain, ye mpe ozwa mbongo mpe diamant. So Ramses ozwa mbongo mpe badiamant na ndeni? Badiamant atia nani? Ramses alandelaka africain, ayeba mwasi nini africain abimaka na ye. Donc Ramses moto akoma agent, akoma na FBI. Service secret. Hein? Ramses moto alandelaka, alandelaka, alandelaka nde amemeli nono sango. Eh! Kozanga oyo e ekomisi Ramses ondire mwana oyeba te. So naloba nini? Bakomopesa misala bisalela Ines. Donc Ramses akomi olandela, mais oyoki so mpe Ramses akutaki bino vraiment ngasa désordre makasi. Mais oui, Ramses akoma liboma na yo wana, omiyebi bien, oui. Nzambe, tika naseka. Ramses ndenge aza wana, akokende mpe asimbi kisi mpo na yo, mpo na kaka atika na Ines na ye. Siko Ramses ndenge aza, nayebi bien Ines abumaka na africain. Hey! Yaya. Oganga nini? Ti kobanga somo. Osomo nini otilisi? Ines, zela. Oh. Pour éviter des problèmes, hein, na ndenge bien, tikala na Ramses. Omoni mbongo oyo nono afuta Ramses, bozwa wana, boliaka, bosala foyer na bino. Nzambe Eh. na conseil oyo wana. Oyebi elengi oyo ezalaka na mbongo ya libanda te. Hein? Obanga makambo osengi te. nini, bapesi yo mbala moko sans hésitation. Ines. Eh. Obanga makambo te, donc otika no africain te. Ntango motema na ngai eloba natika africain, natiki africain, non pas question. So totiki africain, ndako yango efutama na nini? Kasi Ramses akoma. Ah, boni ko na ntili, tika na. Oh, yaya. Ngai no nasisi olie mbongo africain te, natika ye. Moninga nde naza boye, natiki nanga paya Delix na ndenge ya solo. Wana yo. Eh, natiki na boyi nanga biloko ya bato. Delix ezalaki na se, africain azalaki na niveau ya likolo. Eh. Nao na sisi te. Omona ya so makambo eza elobi na grand maître Franco Lwambo, makambo ezali minene. Ofina nga, ofina nga. Nde eza pembeni sibalo. Te bana, tika na biso makasi, tika na biso tosolola te. Jésus, yo boro osombeli yango kaka mpona makambo. Eza spécial naomona Chic Maurice. To na badouche mwa batole bien. Bakokanga yo, nga naza na mokanda na ngai. Tika na tosolola. Oza ya basoda te, oyo ya FARDC. Likanisi yango eutaki oyo. Mais ngai aza moto ya bato, ngai aza moto ya bato. Elakisi eva lokola pembeni nde ozosimbe buzo bata. Oyebi, Jésus, nayebi biso eloko moko mwana mai kobunga jamais. Eloko nazoyebisa yo, omoni, navandi boye na barelation na bacolonel, bacolonel vraiment, bacolonel ya GT oyo lelo kuna. Oyebi, soki na minute oyo, soki kaka problème bana minute oyo, tobengi ata moko, tozwi solution na makambo na biso. Dola biso ngai bacolonel mpe ngai nakoluka mpe bato makambo mpo nayebika na basoutien. Na babodi. Na babodi, na badoni. Oyeke peti Agathe atindelaki yo mbote. Agathe na Dalida batindelaki yo mbote, epesela biso Jésus mbote, tolela efa. Masina. Wana masina bapeti na. Nalela nga mpe nalela bango fort. Obike soki toyaki ke toyebana, toyebana no te, mais nalinga na. Tika bajeune, nalinga bajeune na baleki na ngai. Atali na so mbasolo. Solo nanga bajeune na baleki na ngai. Mbasolo, talaka. Obuka mutu osani baba mike te. Jésus, baba mike. Nano te, nano tala babiloko boye te. O ba mike yo tutu bakoluka mikolo awa. Misiki eza misiki. Bon, eza intéressant. Ya misiki bao. Ah, idoko ezi oyo. Basambu ya kosambwa nkolo eza kaka likambo ya banjimbele, banjimbele. Oyo soki otala, totala nango mikolo, toluka immeuble moko ata de niveau, tovandi likolo, totala soko bato na ndenge asi obosana okasi loka mabele komi pembeni, oyebi osolo te.